Lelo na remercier mama ya solo vraiment mère na nga ya kati oyebi ke nabwaki yo po pekisa nga nabwakaka wana démission polémique mais nabwaki yo mpe na nga Tony le Prince ya Willy Musheni, papa social de moi de tous les jours, de tous les temps, assistant social, la seule et l'unique Willy Musheni, le valable Willy, code ya mboka social leko na mbongo na Kongo alaka te, oleki na baministre na mbongo ya Willy Musheni mpe na nga mpongo tongo na ma campagne eloko alipaka premier ministre na Gombe mpe na nga Willy Musheni, code ya mboka, Petit wana soki Fally wana soki tati Fani abeti nzembo moko boye akompaka ngo na ya Wata. Pourquoi bokompare mwana akota misika na mwana deja bayenda kongona akota classe? Mwana akota classe aza mayele koleka mwana akota misika. Bokompare nzembo petit wana Fally ayembi na Héritier Wata eza ndenge moko. Yo Fally wata ero caleçon tata string Wata ata boxer. Sikoyo yo kompare nzembo ya yo na ya ye na ndenge nini? Tala namoki na kande soki kana sika kana sika elakisi nini? Kebango eza koko, eza nzeta koko. Wata ayembeli DDD, aexplike nkombo ya DDD ndenge eza Daniel Christel Sassou Nguesso. Nasali yo nini Wata, okangeli nga motema? Héritier na nga, lisumu nini yango ezanga bolimisi na bokila se pardonne ngai Wata, l'erreur est humaine, soki olimbisi ngai te moshu. Keba babi oyo eza nzela Mbetseke, keba, attention, mikolo nazotya bato na nzela route de Mbetseke. Okana sika yo Fally, nzembo nde malongo oyebi kana sika na obeti te, album esimbi te, album esimbi te, album etelemaka na banda na plus oza na faux jeune fazer Fally afazer na banda Fally se bona banda eza wa fazer na ntianga na mai makela buka bino na ndako osuna eloko apasa kovanda te. Yo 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 tati Fani, yo pede yo e ta mwasi afe na biso. Yo petit, yo kana sika ya nzemba malonga, ya nzemba malonga te e osali eloko te. Loti lobi album obeti esimbi te, soki noka na banda soki tolobi oyo tolobi mabe, toloba soki nini na Ngalema aveni ope nanga mokutu moto anda oleka Ngalema veni mpenaki na ma campagne soki bokitika manda Saint-Luc ve na ngai Jos Tambo Swede na Swede ndambongo ndasomba immeuble na Congo. Jos Tambo, sans oublier mpe na ngai ya solo Fololo Rosa mpe na ngai ya kati waka toujours de cœur na petit na onyama corps na boko ndeni kofela nga loba na boko ndeni na boko ndeni. La brésilienne Misha Mbala, la brésilienne mwasi kitoko depuis Canada peli mpenaka petit wana Gloria Olangi niveau kakola alalaki na kakola alalaki na Gloria Olangi kuna na Mwanda. Linda, fungola misu, balalaki na Mwanda kuna kakola Linda kakola na nani na petit wana Gloria, Gloria Makwanza. Mama Linda, fungola misu, oza bayomba pamba oyapesa shilo sanga, fungola misu petit wana Fally kana sika nzembo nde malongo emelaka ti oyoka ba DDD yoka nzembo musique intelligent en plus mpe musique ya wana eza musique originale, musique ya Fally.